Somebody. Mais omomi kaka sikoyo mpenza, kala mingi te mpenza, donc définitivement nazala koto. Parce que vous avez les talents, oyembaka tellement bien. Merci. Hier tozalaki na production na Ngaliema. Oui. Ah, wana groupe kitoko boye. Donc il fallait eloko moko boye eya na évolution yango. Sikoyo na bibi, sikoyo neti ngai, sikoyo eloko nini nano esalama na histoire ya Congo te? Ah. Un tabul mala moko ye. Nyonso nga nasalaki mpona bolingo yanga na yo, ekola obwaka yango nde na fulu. Motema ezosalanga pasi, la bosse souvent avec le mal besakenga teke. Cité boye, donc énergie ye nde lisusu makasi nde lisusu. Donc nga nalingaka nde boye, so na moni bato baobouge te, donc nabi te, ça veut dire que So l'autre là, petit frère, ye basa mpe ndule. Te, petit frère basalaka ndule. C'est vrai. Ndenge natuna motu na yo, lelo musique na biso, na ndenge ozomonela yango, quand même évolution ezali? Eya te. Eya te? Eya te, rien, zéro. So eza te, tokobandela wapi mpo toyeba kotombola, toyeba kopusa? Merci à Padou Bomboussa, merci na bandeko tout bazolanda biso au travers cette émission Place des artistes. Comme je vous avais dit, on aura à recevoir cet artiste perfect, cet artiste multidimensionnel. Il chante tellement bien, il est très beau, présentable. Donc, solo bato bien, il est là avec nous. Mais je dois vous proposer cette chanson, le génique Evo Génération. Suivons cet élément et puis on se après pour le recevoir à travers cette émission. Pas bête lisolo teko zimankaka diaka kinkala kinkulu. Donc, je dis, faut aller là pour comprendre. Mesdames et messieurs, comme je vous avais dit, on a le plaisir de le recevoir. À qui j'ai dit bonjour. Bonjour. Bonjour Christian Pella. Ouais, bonjour. Vous avez fraîchement. L'homme de la presse, Neni. Oui, plateau la biso bien swami Kilia. Ah, danger chouette. Plateau pepele, fort design pena. Merci beaucoup. Tokos. Merci beaucoup, ça fait plaisir à toi. Oui. Moi, tu as autour au travers le monde. Ah oui. Bato asekwi. Donc abana sepeli na za déjà, donc pa obima mona. Mbala moko. Donc ça fait déjà depuis un bon moment déjà que non, que bazomo na moment ba promotion banini, tout ça, mais siko nga moi en personne. Donc on a sur plateau en tout cas plaisir à trop. Merci beaucoup. Cette fois-ci na bandi otika biso société. Te. So silence promotion sala moko mais yo zaki te. Te, nga azalaki te, c'est vrai que parce que yo moko. Nga azalaka na mikili, na basé na mikili, mais omomi kaka siko penda kala mingi te penda, donc définitivement nazala koto. Parce que vous avez les talents, oyembaka tellement bien. Hier tozalaki na production na Ngaliema. Oui. Ah, wana groupe kitoko boye. Danger. Ça fait combien de temps? Oh, basoda bazali, basoda baza na bango depuis na bana masolo, donc basoda bazali. Tellement bien osala te. Ozalaki ti mo omonaki yango, basoda bazalaki. Donc nga abenga bango bajonin, bajonin, parce que nga nazotravaille na philosophie moko mosusu. Eza te kaka nde bomesana kaka leader boye te. Nga abenganga d'abord leader, abenganga okage. Okage. Abenganga okage. Qu'est-ce que ça veut dire, okage? Te, okage eza l'homme ya philosophie oyo azotambwisa philosophie ya sika. C'est ça. Nde tobengaki okage. Donc bato bomonaki wana, baartiste wana, bengango bajonin. Donc bajonin eza niveau le plus élevé na baguerrier, obengango bajonin. Oyo sommes avec Christine Pela. Chris oyaki, opesi biso gumobo, oboki biso soki nango. Te, nakendaki te, nakendaki te, j'ai toujours été là. Parce que bato basepela na yo, opesi biso makambo, opesi biso bacouleur moko, tout un coup. Te, nakendaki te, mais yo moko bimilio na biso ndenge ezalaka te. Bato mosusu balingaka komona bato mosusu baperce te. Soki bamoni yo boye, omona batake bandi boye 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 boye, etc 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 etc. Mais nazali, bozomona bino moko. Donc toza kaka, lelax ezobeta kaka, evogene ezobeta kaka. Donc bana Malweka basepelaki, Mimoza basepelaki, lobi tozalaki na réflexe, bozalaki wana. Donc toza kaka, toza kaka, et puis tokomata mpe kaka, donc tokontinue kaka talaka. Siko na ndenge mpo bato mosusu bandozela yo na bakermesse awa, biso tondokasi todérange petite aleka moto, tobi: "Ah, mais ndeni Chris Mpela ozolobele trop, ozopesi makambo trop." Mais ye mosi te aza tomwa te bakermesse o no, akoya kaka, akoya kaka, akoya kaka, akoya. Mais yo moko sikoyo liboso na biso awa, bakermesse esili. Sikoyo lobi. Bato bayaki, bato bakando mobanga, babi: "Ah, ye mosu akoya na ye te, ye mosu akoya." Bato bando ozonga mpo bazalaki so na espoir te. Siko neti yo moko ozongi au travers cette émission, eza na programme moko en vie oyo ozala au jour à venir, ndenge yo moko ovandi vraiment, parce que mambo bavol ezala un peu moins compliqué, mais quand même ça va. Kutu programme ya danger ya monene ezoya. Nayebisaki bango troisième épisode ya etosila, tokende bango siko na quatrième épisode. Tout à fait. Mais na mboka na biso, il faut keba soki ozwa annonce biloko, parce que bato mosusu bazalaka, soki oyoki kaka annonce eloko, bake koluka ti place nini bato wana oyo bozotravaille na bango bakende kobebisa. Ozo comprendre? Mais bayeba kaka ke kala mingi te nazo annoncele bango quatrième épisode, kala te, parce que c'est vrai ke ndula alobi yo moko omonaki yango, nayaki na retard, mais eza ba bitumba oyo nazoyebisa yo. Bamission baprésentaki yo. Danger, baguerrier bajonine te, bajonine donc bayebi ke attaque okaki aza wana te, bango moko baokanga masolo, donc bareprésentaki fort. Donc fuite kute moyani te, keno mambutumbutu ezalaki emwani te, omona, bamekaki kokanga okage, mais rien, tobimi. Oza nde nini mpona communication ya Kinshasa na ya mikili ya poto? Parce que kuna oza place ozali basé na koto kuna, ça se passe comme ça, ça se passe comment na Evo, avec votre album otielaki biso déjà na Marseille? Oh, bana mikili baza excité fort. Yango omoni kala mingi te, so quatrième épisode na annonce bino triple biloko. Triple biloko ya liboso. Eloko wana nakolobaka yango wana, bozango trois mbala moko, mais nasuki wana, nakopesa badetail te. Mwa eloko mwa sika, mwa mikolo oyo osali, mikolo oyo, mwa eloko mwa ya ba tout de suite. Non, toza na bango nano après Evo nano te, après Evo nano baclip nyonso tosalami te, toza na bango nano basala choix be nano ebimi te, barecap jeune nano ebimi te, ozomona balimbisa nano ebimi te, donc bachampion eza nano. Bachanson na nyonso, parce que nga nazwaki ntango so, parce que na conférence de presse opesaki nga DVD na yo, bachanson eza tellement kitoko osala te. Est ce que baécriture wana nyonso eza ya yo? Tu wana nga moko. Omoni album wana, banda ebandeli ti suka, na beta yango banda ebandeli ti suka nga moko. Ata moto atielanga ata a ya pamba aza te. Oyo mpenza alobi ke yo ezala na studio na ngai, tout instrument tozoyoka, ezala drum, ezala basse, ezala solo, nga mona beta yango tout. Donc oyo alobi ke no yazala na nga na studio, atia ata linzaka ndenge kaka na kati wana, abima kasi te. Yango na lobi eza évolution. Eza évolution. Oyo eza makambo ya évolution, parce que eloko oyo nga nasali nano esalama te. Bokotambola mpena, boluka na nga artiste moko, botangela nga kombo na ye oyo asala album, tout un album, bande ebandeli ti suka ye moko, bopesa nga kombo moko. Aza te. Aza te. Donc nakoyemba ye moko, bavoix teme yo moko, instrument yo moko. So olingaki oprouve na mokili nini? Te, na nga na prouve na mokili te, mais olingaki ofaire comprendre mokili nini? Te, omoni, so otali be ndule na biso ebandaki komata taka, todominaka scène africaine pendant 65 ans, parce que ebandaki koévolutionner. So otali première génération, bave Wendo, baguitare, ve Kalaya na système aki leader, donc énorme ata kaka. Mais ça fait un bon moment ndule évolutionner esubi te. C'est ça. Totikali kaka wana. Yango banigérien baprofite mpo batya mitu, ozo comprendre? Donc il fallait eloko moko boye eya na évolution. Yango sikoyo na bibi, sikoyo neti ngai sikoyo, eloko nini nano esalama na histoire ya Congo te? Un tabul mala moko ye, artiste moko te asala nano eloko nga nasali na bi évolution yango. Mais soki ntango babikolo bayokaki Pro Evo, ntango yo moko osali yango, ozalaki mpe mwa feedback ya bien epa bayandwa. Bon, tona bayandwa, bato baza baprécédé quand même liboso na yo, mwa conseil: "Ah, obetaki boye, ça va." Obeta po mosusu eza mpe osala yango yo mo, mwa ozala mpe mwa fatigue, kota kita, kota basi, banini, mais yo obeti nyonso tout ne correct. Siko est ce que ezalaki na bakulutu to les artistes oyo mpe baencourageaki yo na ndenge obeta nyonso yo moko? Bon, namoni na biso ya baartiste oyo tolo bapela ndenge solo, tosencourageaka presque pas, tosencourageaka presque pas. Bon, ngai mpe te nakendaki mpe vers bango te. C'est vrai que avant nasollicitaki bato mosusu na bino tokotravaille na album, mais yo obengaka bato mosusu balingaka kosentir trop important. Oyobi se non, okobetelanga mwa guitare o te, ezala nano, ifo natala nano soki boye boye. Nabi: "Oh, ngai biloko wana kutu te." Ozobosa teke nga moko nakonyata biloko wana nyonso. Nabi: "Omoni, totika, nga moko nakonyata yango tout." Et puis nanyata yango tout danger. Donc osentir mpena kenoke album ebetami mpenako, mais nayebi ke bato ebele, bato baapprécie, eza bato bafan, bato bakonsomaka. Mais na monde na biso artistique, bon, nga mpe naozela na nga mpe te ke moto approuve nga, naozela mpe te ke o moto aconfirme ke ya danger, parce nayebi ke album ya danger. Nini ezosala assurance na yo, Chris Mpela? Artiste solo. Ozoloba avec beaucoup d'assurance. Mais eza artiste solo. Enthousiasme. Eza nga nayebi mosala. Omoni eya ndenge nini? Bato bablokaka, balingaka babloke makambo ya bato, eza parce que barassure na bango moko te, parce que ayebi ke soki mpena natikeli Joe espace nga ba, donc ereverse ke nga naza faux chanteur to naza faux musicien. Tout à fait. Yango omoni bango, il faut bloquer mutu po lumière ne brille te. Mais nga na ntina bloquer mutu te, amo teke bazomeka mpe kobloke nga, mais lumière ezobrille kaka, ezobrille kaka, donc. Mesdames et messieurs, on est avec l'artiste Chris Mpela, l'artiste pétri des talents, mesdames et messieurs, ils sont tellement bien. Au travers de cette émission, Place des artistes, je me rends en sorte de proposer sur élément moko, hein, moi, capella la guitare, là. Moi, la guitare, bien et sûr. Ça plaisir dans le micro. Ok. Ça me fera très plaisir. Cette morceau va faire plaisir à Ya Chano Binano, pourquoi pas l'honorable Mélie Florent Tibafis au travers de cette émission, Place des artistes. Écoutons l'artiste Chris Mpela. Napesi mama bile po raison, ayebisaki nga: Chris, mokolo okokola, okosala malamu ebele, me bato bakondimaka yo te. Maloba solo, yango nde nazomona lelo. Nyonso nga nasalaki mpona bolingo yanga na yo, ekola obwaka yango nde na fulu. Motema ezosalanga pasi ma la mpe souvent avec le mal besakenga teke. Bolingo esi esila nango bandakala, oyebisakenga teke ozalaki nde koprofite na force nanga a mama. Merci beaucoup. Encouragez l'artiste, mesdames et messieurs. Nous sommes en direct. Merci beaucoup. De la CNTV. Autant oyebi osentir touche ya bampela. Autant ozoyemba na grand frère propre Kulutu. Tchakulenda. Tchakulenda. Ah, BBC. Bon, makila te, makila eza. Tchakulenda bozoka. Majorman, wana ya makila. Ba jeune bakimaka yango te, bakimaka yango te. Bato mosusu ezaka kaka ndenge ozoloba, bato yo macho akuku to macho. Moi idée moko te ezala te, bani ya la famille kaka banini mwa featuring. Bon, trop prévoir le futur te, mais actuellement na minute oyo mpenza tozosentir mpenza ke non, na minute oyo eza nanu naza na en pleine promotion après Evo quoi, naza na en pleine promotion après Evo, mais trop prédire le futur te, ntango mosusu ekoyaka nango kaka, on sait. Mais bozwaka temps quand même ya kosolola, ya kopartage. Omoni bango ya mosusu baa bambiaka, bango babandaki liboso na yo, sikoyo oye na nsima na bango, ya mosusu bapesaka mpe mwa conseil. Non, eloko kaka babe bayebisanga, balobi ndenge obandi, ozwi nzela oyo ezala makasi, ezala makasi parce que okutana baembuscade ebele. Si si. Donc meilleur conseil moto ene oyo ayaki liboso na yo akopesa yango wana. Au moins nazalaki déjà, donc baprévenaki nga déjà, donc. Na ndenge ezala, mosusu bafete ezala na bafamille, mosusu baretrouve ezala na famille, d'ailleurs bokutana mpe bino misato, Tchakulenda, Jeko. Bafeti, oh non, tokutanaka ti wana eza vie familiale, tokutanaka wana, oui, mais bobwaka mpe mwa nsoka ensemble. Vie professionnelle. Est ce bobwaka mpe mwa eloko mwa? Si, ngai avant nabimisa après Evo, na bandaka kotravaille parce que ngai nazalaka mpe producteur, nazalaka producteur ya musique et tout ça, na arrangeur biloko tout, parce que après Evo salama na studio na nga moko génère le son. Omona na travailler sur quelques sons ya vieux na biso Jeko na album na Bokoko, mais bon, yobi kaka. Donc tabimisa bino. Nga nasalaki bason na ngai, mais bon, nde akenda na masolo na ye wana, nayebi te po wana ekomi makambo ya masolo ye na producteur na ye, mais totravaillera bien na bason sur son album. Mais ça va quand même, ça va. Oui, ça va, ça va, mais mwana masolo ya ve sikoyo nayebi te ndenge continuité nango nakoyeba te. Siko na Congo bazotala Chris Mpela, Jean-Patrick Nazer qui nous assiste, les notables solbatiques, hein, et il est avec nous. Bandeko yaki ebele, ba Gisèle Fouyi, nani, bajournaliste azalaki ebele mpona kosoutenir yo, c'était hier, bacharlène Bouikana. Juge Ben Solba Kulutu présent, en tout cas na remercier bango surtout, en tout cas pour la soutien wana. Bayaki kotala yo po asepela. C'est vrai, c'est vrai. Ndenge natuna motu na yo, lelo musique na biso na ndenge ozomonela yango, quand même évolution ezali? Eya te. Eya te? Eya te, rien, zéro. So eza te, tokobandela wapi mpo toyeba kotombola, toyeba kopusa? Évolution tokobandela ndeni, botika nanu kolandela internet mwa trop. Internet eza oyo abengaka virtuel. Donc trucage ya to. Virtuel eza physique te. Donc kala ezalaki moto obimisi album, il faut motu atelema, atya veste na ye, abima libanda mpo ekende kosomba CD na yo. C'est ça. Mpo telemisa motu ndenge wana, ça veut dire kotravaillaki fort. C'est ça. Nga nakola na époque wana. Lelo ekomi o naza na 2 millions de vues, 3 millions, basombaka na bango bavues. Donc trop de virtualité eleki. Côté pena ndule pena nga wana, artistiquement parlant, Wana baokimase biso. Côté ndule pena, ndule na biso ya Kongo na So, distinction- sur 10 pena d. So distinction osala musique oyo ya kala na oyo ya lelo, parce que okoza mpe na raison, parce que nayebisa yo, impact oyo bakulutu basala, bandeko basalaka na ya lelo, mambo bamillion de vues oyo vraiment. Te, wana ekosi bato trop, ekosi bato trop. Nanga bit virtuel eleki mwa trop, omona. So distinction, so na ndenge yo oza artiste, okopropose nini? Kasi mosala ti mosala, et puis baidée ya évolution, oza comprendre. So otali motu lokola mpese, ngai idole na ngai yaka vieux na biso Jackson, ah, Michael Jackson. Tala vieux anosala ndule na basera bane 80, ba 70, mais azalaka na vision moko boye oyo bato baosalela lelo. Donc anda obule déjà 40 ans en avance. Bamusicien fe babulolaka ndenge wana, et puis fe mipesa na mosala oleo olandaka makambo ya internet wana, banini tusa banini, parce que bulo eza te. Na ntango ya kala toyebaki oyoka solo moko boye ezobeta, oyebi guitariste nini nabeta yango. Mais lelo basolo ezobetama, tozokanga ata moko te, bacri ezobokama, tozokanga ata moko te, tozoyeba kutu bato yango te, parce que bulo eza te. Mais kaka oyoka donc mafingana na internet, boye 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 boye. Donc bulo nde makambo yango. Moni nga na prévo nasali kutu maseki te mpo nalakisa bino ke évolution ezali. Nabeta biloko nyonso, tunga moko bande bandeli ti suka. Évolution ya artiste nano esalama te, inta okage mbala moko. Au travers cette émission na prévo, ndenge bandeko bazolanda biso au travers cette émission, baotala biso na de près, parce que makambo ozoloba, c'est très important. Ah ozo oui. Réfléchir quoi. Donc mesdames et messieurs, comprenez, c'est l'artiste a réfléchi. Donc au travers cette émission, totala, tomona, tozoyoka. Sikoyo mouvement mpe ezali, eza mpe ya kovanda, kokuba danse. Baza mpe affaire moko eza na Kinshasa. Soko bolobi to mpo oyembi danger, faut otia date. Toza na 2024, ocité déjà Camille te na 2025. Est ce que tokozwa baprogramme moko ya bien ya Chris Mpela oyo bato bayebi, basepeli, neti na basale mythique ezala na Congo Kinshasa awa to na mikili ya Poto? Mais ezokamwisa ngai, bozwaki deya, baotozwa deya 3 dates deya toleka ti. Le 22 toyaki na terrain Malweka kao. Le 24 août oyo toleka kaka, à peine 3 semaines passées, toyaki na Mimosa, na arrêt pharmacie. Lobi tozalaki na Lange Bar Réflexe. Donc bozwi deya 3 dates, 3 dates. Donc sikoyo nde na bi biso 3 biloko kala te. So neti yo moko okomi badate mosusu ya sika ezali? Te, ekoya, parce que so nalobi yango sikoyo, yo mona bitumba lobi e. Baovandela. Bato misusu balingi okɔta bikotakota mpo bablokelwaka bato, mais bokozwa masolo na oyo bino. Ndeko Junior Fataki abi Delise, moto auti mboka mpe nayeka atumba kaka ngai, aboma kaka ngai na village Etemba. Napemi kutu te. Bakangi kuna ndoki wana, nsokanga bino toyeka tosala mabe, babetisa mbula, me bato baokende te. Omona. Junior Tabu Fataki, donc donc bango te eza oui. ndenge wana, mais bokozwa pena baprogramme pena ya kosakana te. Bozwi deya 3 te. Sikoyo naobeta bino 3 mbala moko en une fois, eya teke moko moko. Sikoyo naobeta bino momo 3 mbala moko. Kitoko. Mais bozala toujours na stand by quoi, kala mingi te. Ok, si mère Aboupia, motema ya Jean Patrick Nazer, salutations à docteur Olivier Komla, donc SCPT Onatra, bandeko to azolanda soko tokona, merci beaucoup. Salutations Afrique Bosso, ça me fait tellement du bien tant que monsieur Zolika Botina sur texto m'appelle, ça me fait vraiment plaisir. On est avec Christian Pela. Yo na talent bino eza ya palin, obandi makambo yango kala. Kala ya kosakana te. Totala ndenge obina na Olympia, ta bano mibale oza na kati wana. Kutu avant yango kutu. Avant yango. Avant mpoza yango kutu ote Olympia déjà wana si tobandanga solo ya kala. Ya solo wana kandi boza mike bongo. Avant yango ngai na bandima liboso ngai na mata podium ezalaki awa na Kine. Ezalaki awa na Eza na circonstance nini ntango bina ana Kine? Non, ezalaki bavieux wana, basérie vieux na ngai Bouro mpe nazobeta na orchestre moko la Remes, ezalaki na ba 93. Banda to barepetaka nini na Lubefu wana, nini na Royal na Gombe. Donc nano oketala barépétition na bango te. Mais oyebeka wana basérie wana to wana ba 6 ans to ba 6 7 ans. Donc nalandaka barépétition na bango, banini tout ça. Donc na mémorise bapa nyonso tout. Jour moko baki na concert moko baka en plein air wana, banini tout ça, bamatisanga na podium. Ah, osala makambo. Kortika na niveau moko ya kosakana te. Masolo yango ebandaka kaka parta wana. À partir wana, donc ti mpe tant tode mikili, ti tocontinue. Donc Olympia wana kutu wana déjà si déjà, donc evandaka deya kala. Solange, mama na Lolita, otokomela biso, otala biso en direct ya London, alobi: ah, so osala bafeaturing na bagrand frère te, eza baartiste mosusu ya biso ya Congo te. Chris Bela mpe osala mpe mwa featuring. Bazalaka, mais bazalaka esuku te. Bazalaka. Bazalaka, donc nga na yo olingi no featuring te, olingaka yo moko. Alinga mpe na travail biloko bave kese, biloko bave bokul, bave na biso bapepe kale bakenda déjà. Lelo baza te. Te, lelo oyo nga mpena nakosala oyo naomona mpena kifana asala featuring na ye, bon, eza te. Peut-être na bi tokoprédire futur te, mais na minute mpena naza mpena en tête. Au travers cette émission quand même, moi baartiste ye mosusu ozoyoka mpo ozosepela mpe na misala nango bazosala oyo, ozoyoka mami, ozo apprécie mpe kozala artiste. Bon, soki ozocréer mingi ndenge wana, oza mpena na temps ya koyoka mpena moto mosusu te. Nga soki omona oyoka moto, ça veut dire que moto yango mpena ifa inspire. Banani ozoyoka? Mais yango bindula ya maladi mwana oyoka moto aya te na ndenge afo te, na ndenge afo te mpena. Ndula eza maladi, bayoka moto eza te. Ndula ya maladi makasi omoni. Siko traitement ozwa ndenge? Traitement, c'est évolution nde moto eza traitement. Na ndenge nini? Il faut baartiste loro babiso bakoma ebele oyo bamipesa kaka na mosala na Mais soki ozali biloko wana tu eyaka nango, eyaka nango, eyaka nango, mais po soki yo neti ozali wana, mibale, misato tokotanga oyo bakozala ti yo oyo boyebi otala na mwa mosika. Na évolution, en tout cas ngai nakoyeba te. Peut-être yo koyebisa nga. Peut-être natuni kaka parce que eza na batalent osanga te, moto aza batalent. Moto na bi nalukaki artiste oyo asali eloko nga nasali nano na moni eti. Mais quand même baoyo ozoyoka, oyoka mpe musique na biso, oyoka mpe odemba. Nayoka odemba, mais odemba bana na banani, bavie na biso, bapapa na biso OK Jazz. Bango nayokaka bango wana balégende, bango bamipesaka na mosala. Oyo ya yo tuni ngai ya lelo. Ya lelo. Ya lelo mosala eza te, to nakoyoka bino ndenge niso mosala ya te. Siko traitement tokopesango na musique ndenge? Il faut faire évolutionner les évolution choses. Comment on peut faire? Les choses. Na ndenge nini? Soki ozovanda album, kozala pressé te kaka nabimisa mbango mbango mpo amonake nabimisaki. Non, namonaki, natalaki interview moko boye ya grand frère na biso Redi Amisi, alobaki yango bapecha lelo ozobimisa, ayebisanga vie nakomi na 6 album, mais ata deux chansons nayebi te. Mais comment ça se fait yokomi na 6 album, mais banzembo tozoyeba te? Pressé ya kobimisa, mais qualité na se. Il faut totala nano qualité, quantité koya après. Et puis eloko mosusu na otuna au travers cette émission, parce que yo oza de vraiment ntana oloba l'artiste multidimensionnel, ozaka chanteur, toza mpe technicien. Et puis ndenge na to esu motuna nini yango esalaka ke banzembo ya kala ti lelo esilaka te, mais oyo ezomema mikolo moko 3 semaines, 2, 3 mois esili nango? Mosala te. Banzembo wana kala eza lokola barichesse na biso lelo, lokola banzembo na biso, lokola barichesse na biso lelo. Omoni neti nana nzembo nanga moko bokomi nango eza parcours. Parcours, so boyoki nzembo wana, nasinspiraka na nzembo moko ya Victoria Eleison, kombo nango Washington, na album ya fille na biso King Kester, Longue Histoire. Natala babeta bakere moko boye nabi te nga beta lo. Mwa extrait au travers cette émission. Parcours. Oui, parcours, mwa extrait, ça moi genre quoi. On est en direct de la CNTV, canal numérique télévision, pour faire plaisir à Jenny Chilukusa, Charlène Mouikana. Parcours ya mwana mobali difficile, papa, eza ndenge Nzambe asala. Nzela eza na mabulu ebele, okomona pasi mingi ava okoma na destination na yo. Ebele esi bakweya, bakoma ntina suka te, mpo nzela eza moi molili mpe malili, ozoyoka yango na sango. Tunatuna na baoyo si bameka, bayebisa yo niveau ya difficulté. Toke bakadi baza ebele, zala vigilant noki bandingisa yo moninga na yo na vérité. Tia ye pene noki okosimba mputu. Merci. Mesdames et messieurs, comprenez, c'est l'artiste Chris Sompela. Eza talent ya bomwana, ya makila, ya famille, ti azokende, azomata, ça fait vraiment très plaisir. Je dois poser cet élément. Botala ndenge Chris azalaka. Eza na Olympia, epi toyo bozonga to bobeta masolo ya parcours na ye kaka nde aza na Kinshasa, baza bitour oyo akotika biso te. Ah non. Suivant. On est là. On est là. Merci, merci, merci bandeko to bazotala biso travers cette émission. Chris Mpela, wana mamango ntongo. Danger. Ntango ozomona baimage ya boye moko, ozomilobela ndenge? Te, ezolakisa ngai mpenza que non nabotama mpo nasala eloko na osala lelo quoi. Ezango eloko ya kokamwa te? Te, okamwa te. Population, publique olobangaki yango te? Te, rien, rien. Baseri wana esi na bandade ya masolo kala. Ngai nde nazalaka, soki namoni bato bakomi excité boye, donc énergie ye nde lisusu makasi nde lisusu. Donc ngai nalingaka nde boye, soki namoni bato baobouge te, donc nabi te, ça veut dire que Parce que l'autre là, petit frère, ye basala mpe kaka ndule? Te, petit frère basalaka ndule, asalaka ndule, mais ye asalaka R&B. R&B. Asalaka R&B. So na baartiste ebele bazozanga babilo, ozoleka yango, oza na réseau, babilo ozoleka na réseaux sociaux na ndenge osanga te. Nayebisa bino, Papa Chéri va livrer cette production lelo na Abidjan, donc deux fois kutu te. Oh, mokolo abosani aperdre voix na ye. Non, c'est pas resté. Tolinga tokunda baartiste na biso te ya kotelema, ocomprendre? Baza baartiste, ce sont des artistes légendaires, mesdames et messieurs. Bapesamaka, basala baligne. Lelo tola bacris Mpela boye, eza barichesse. Okomi place awuti, aobina liboso ya Papa Chéri, makambo azali déjà affecté. Soki lelo non, aperdre voix na ye, oyo akomoyemba lokwa lotola, non, peut-être mosusu kasi auti na voyage, apemaki te, mais azonkonga kaka. To barespecte baartiste na biso vraiment, minimum de respect, ça esalaka mwa bien. Kaka ntango ozomona baartiste bazozanga bango respect, omona Congolais azoboma artiste na ye moko. Chris Mpela aosepela na yo te, alingi aefface Chris Mpela, azomaki yo beaucoup de respect. Osala musique, ezomonana mpe ezoyokana, epi obanda makambo yango kala. Okoloba na bato ya nini? Bon, balobaka déjà, nul n'est prophète ce soir. Donc epa na yo moko mpo bandima yo, moto alibanda omona danger, mais epa na yo basala. Biso mo bakongo tokomi baenterre baartiste na biso. Wana il faut omona yango normal, eza nature humaine, toka ndenge wana, toka ndenge wana. Mais cela ne fait pas histoire. Baefasa yango te. Soki osala makambo ya danger, ata bato bazoboya yo lelo, histoire ezalaka wana. Lelo balionel Messi babeti, bacristiano Ronaldo, mais bazidane bazalaka, baronaldo R9 bazalaka, bamaradona, bapele. Donc est ce que tobosana bavie wana? Non, époque na époque yaka na makambo. Oyo maloba no kitoko ereconforte biso mabo makasi na artiste ko so bandenge. Donc yaka ndenge wana. Esali biso plaisir ya to beaucoup d'intelligence comme ça. Christian Mpela, osala étude nini? Apa oza badiplôme nini oza na? Non, biso tanga. Ozoréfléchir. Bande eleki suka. Bon, biso toza mwa bachance ya kotanga baclasse mwa ya bien, parce que j'ai quitté mboka na biso Congo nayi très jeune. Ntango nalongwaki, donc epermettaki ngai kotanga na Europe, epermettaki ngai na faire évolutionner moi makambo na nga quoi. Ngai nakendaki na plus na côté ya ingénieur de son. Ntango na sisi école secondaire, nakende ingénieur de son. Donc voilà. Mais parce que kuna eza ozodistingue. Mais ozomona te, album, pour enregistrer tout un album ndenge wana, il faut zala. Et puis mutu fait ça. Il faut zala. Bakoyebi soki abi EQ enge alakisa nini, okomi eh. Ah oui, bamusicien ebele baenregistraka, mais aye même pas eloko nini EQ elingi oloba. Ok, eza biloko moko de base, il faut yeba. Il faut yeba. To KHZ. Kama Azmak alobaka. Mais eza nini? Amelia note. Mbote. Donc ntango ozobeta musique, il faut yeba mpe makambo nini ozosalela nango. Kaka te nga nabetaka danger, non. Ozobeta musique, mais nayebi mpe makambo nini nazosala. C'est ça. Parce que nga ndule, moto alakisanga ndule te, na milakisa ndule nga mona, autodidacte. Donc c'est comme ça. Chris Mpela, mbanga danger, mais na ndenge ya bien te, mama solo. Te, na ndenge ya bien te, mais na ndenge ya bien, mpona ndenge mabe mpe ezali. Mesdames et messieurs, on est avec l'artiste Chris Mpela. Bandeko tout bazotala biso, donc toza naza na Kinshasa lelo, Congo momo ezotala yo. Nous sommes très suivis, la CNTV, Canal Numérique Télévision. Bacongolais tout bazotala, bacongomani bazotala na Kinshasa mpe na Brazzaville. Okokoloba na bango nini, neti yo moko oza deya sur terrain? Eloko nayebisa bango, bazala Votre grand besoin pour eux. Bazwa mpenza temps bayoka Prévo, album déjà disponible sur toutes les plateformes. Bayoka mpenza mosala, mosala mpenza. Et puis nazopromettre bango évolution ezoya, baclip nyonso tozobima kala mingi te, bakozwa biloko moko ya bien. Baclip bango nyonso déjà esili to? La moitié déjà esili. La moitié déjà esili. Mais nazoya na philosophie moko ya sika. Omoni, mbala liboso nalo bango na émission na yo. Ah, eza richesse, eza grâce. Eza philosophie moko ya sika, nanu esalama nanu te. Pesa biso makambo ya, pesa biso matière. Mais bakoyiba yango te. Te, bakoyiba yango te, tokanga bango droit d'auteur. Bato to baotala awa, et c'est très important. Là, toyebi biso, vous êtes l'artiste à réfléchir, tu es en train de réfléchir, mon frère. Mais bacapte kaka, babi pré-évo, pas pré-évo elingi eloba préparation de l'évolution. Donc nazo préparer évolution. Olinga koloba nini? Eloko olobi te. Te, namonaka na bi te. So nalobi bo, motu mosusu akoprécéder nga, mais nalobi ke noke nde bayebaka kaka ke noke artiste clip boye boye banini, tout ça eza nango, mais nasalema touche moko bo mosusu ya sika. Neti nini? Bokodécouvrir yango kala. Pesa biso matière. Te, bokodécouvrir yango kala. Pesa biso matière. Omoni, ntango nakozonga lisusu epa na yo kaka lisusu, mpo nalobi yango awa mbala liboso, nakozonga mpe kaka lisusu mpona présente yango sikoyo. Oprésente. Toloba, ah, eloko bombelaka biso nde yango wana, yango wana. Olingi makambo bayeba te, yo makasi na secret. Ah, mais il faut ndenge wana ti secret. Donc l'homme prudent voit le mal de loin. Baka mposo bato balandi, balandaka eloko malamu ti. Te, nga bi bato balandaka na bango, mais eza na bato moko bo balingaka komona bato baévolue te. Omona, amoni mwinda ndo ebandi kobriller, akomi koluka ndenge nini aboma mwinda wana. Ozokoma, parce que ntango yo ozoyebisa ke noko eloko no moko eza nano en cours, yo so olobi déjà, akosala. Mpe biso toboya, tomona biloko wana pa vie, biloko ebele boye oyo apendaki non, okotisi dossier ya visa boye, mutu moko boye aleki kuna, akeloba du n'importe quoi mpo abebiselo yango. Donc ntango bosala biloko wana, biso bajeune toyaki na nsima, totala bino, totala bino, makambo yango yaka nde boye, tozwi mayele te. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'est l'artiste Chris Mpela. Là, je profite pour saluer notre DRH, monsieur Guillaume, depuis sa résidence. Pourquoi pas à sa femme. Salutations à notre DT, hein, notre DT, directeur technique de la personne de Cédric Lualaba, qui est en train de nous suivre au travers de cette émission. Mesdames et messieurs, je vous donne ce numéro, plus 243, le numéro de l'artiste Chris Mpela. Sozwi ye moko, ayambaka telefone to ozwi bureau na ye, masolo ezali na ndenge osante na oyo etali mosala. Le plus 243 89 36 36, c'est très facile, hein, le numéro. Donc na bandeli, plus 243 89 36 36 281. J'ai dit bien 89 36 36 281. Ouais. Si vous appelez, vous allez prendre directement l'artiste musicien Chris Mpela. Donc, au travers de cette émission, moi, dédicace, ça va, ouais, parce que nous sommes déjà à la fin pour cet entretien. Ouais, toujours. Déjà, oui. Ouais, tomalgré tobeti album biso moko, mais na ère ya promotion esengaka toujours basoutien. Eza important, eza important. Tout mpe yo moko te. Donc non, bapartenaire, baprêtre. Voilà, il y a pas mal de personnes qui m'ont soutenu. Donc neti lobby déjà toujours présent, naosenga napesa mbote na kuna kulutu na ngai JPN Production Sombo. En tout cas azalaki wana, plaisir à trop. Donc tosengi merci na le Delix. Donc yo moko ozalaki wana, donc merci à trop. Basere na biso, bacharlene Mbuyikana bazalaki wana, donc bajager Sewolo bazalaki wana, badivine Suka amoi, banansi Lutumba, le grand prêtre, donc grand frère propre, le célèbre permanent Lulu Yolo, il est toujours wana, mutu na nga wana pire vieux penda banda to petit vieux penda ya kati, ba vieux na biso bariki sengele baza wana. Donc le célèbre manager na niveau mikili kuna siko, mon grand frère propre Hiroshima Hirohito Kolosima Hiro Couture. Donc toujours, donc wana pena bato bazo soutenir ngai quoi. Pro Evo. Biso banongo zeze, ye moko oyebi kaka. Donc wana pena, donc numéro opesi wana pena, directeur pena ya pembeni mbala moko, ye moto aza na masolo nyonso tu, baprogramme nyonso tu aza wana. Donc voilà, bareste lingoya toujours présent. Donc tobosana te mpe donc attaché de presse na biso, donc Belor toujours, Luzeidi toujours pembeni quoi. Donc bato c'est wana baguerrière na biso, wana baguerrière. Donc voilà, donc bato baza mwa ebele quoi, babonaka tukembu, ba Olivier Olympia, ozomona bango tu wana. Donc baexaucé bicarbonate, donc petit na biso, donc bango tu baza wana. Donc en tout cas plaisir à trop. Oyo tosimbi eza trois biloko bakopesa biso mbamo abona aloba. Ah, kala te, kala te, kala te. Na ndenge ya kosangana te. En résumé, qu'est-ce qu'on peut retenir de votre passage ici dans cette émission, Christian Pella? Non, eloko ba retenir, c'est que Chris Mpela, c'est un artiste qui aime le travail et qui veut faire progresser la musique congolaise. Tout à fait. Et la ramener au sommet comme elle était avant. Mais il faut avoir beaucoup de gens à côté de vous personnellement. Mais c'est comme si net ozolinga no ba problème na bato te. Non. Olinga sangisa sangisa te. C'est vrai que non. Kosangisa sangisa, biso lelo ezalaka moto asala eloko te, mais soki azalaka pembeni na yebi te, soki aza bopesa grâce na ngai boye boye boye, ngai biloko wana nalinga yango. Olingi yango te. Ozo comprendre? De toute façon mpe bamusicien mpe eza monde moko ya compétition makasi. Donc yo olinga évolution na ndule. Évolution ya ndule. Travail. Mais biso na- bacompétition yango, bato bakomokomisa mwa personnellement trop quoi. Donc il faut ezalaka loyal, mais bato Tout à bakoma fait. personnel. Donc yango moni ngai souci na ngai eza musique na biso ya Congo, ale emata likolo. Emata Mais likolo. évolution nde moto esalaka ezala ndenge wana quoi. Tout à fait. Donc c'est ça. Merci. Ça me fait très plaisir de nous avoir na ndenge tu as accepté notre invitation. Merci, Malgré Lebo, beaucoup mingai. de baso otama mikili motala mikili. Talaka. Na biso miso la mikili ndenge ezobima na plateau na bisa yo problème. Des fois te sala na boye artiste azala élégant. Merci beaucoup. Fraîcheur à ça nous fait très plaisir. Ngai tosukisa na yo na mwa extrait ya ba idole na yo alors avec Pepe Kalé. Ah oui, hein. Et ça va bien pesa mikolo sepela yo. Donc My baby, naloba lisusu nini? Awa bolingo ekote matata, banguna na bambana basali feti ya koyoka bebe ya boye libanda o, nalembi nzoto mama, oh, bebe nanga, awa na bolingo ekomisi ngai zoba, nakobondelala lisusu, awa l'amour ekei. Ezongelinga nde souci, nakozela mbula nini bebe akozongelanga na libala mama, c'est ça oh mon souci, nakozela mbula nini bebe akozongelanga na libala mama, c'est ça oh mon regret. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc, c'est mon soir fait énormément plaisir. Nakams, le miraculé, donc on a États-Unis, donc bandeko tozo tala biso kuna, bazo na biso traverser cette émission. Oh, tchenga chair de poule, c'est Wana bave na biso, tala kaka batikela wana barichesse, banzembo wana mpena barichesse. Question za suna nani? Ve beaucoup lana, ve beaucoup. Bon, na moi ino esa bien quoi. Batale eza osakala te quoi. Baartiste batriche baza ebele. Sikoyo artiste aza correct bo. Nabeta ve beaucoup la world, tolingi ya mwa kumba. Nyonso nyonso. Nga nabungi nzela ye po botikaki nga mosika eh. Yango nakomaki ne mitelengano po bolakisanga nzela eh. Ndenge nini ngai yo baninga nakoluka nzela ya bomoi po bato ya mokili mabe yo baboyinga nazwa lobiko. Take me body, show me the way I can go. Take me body, show me the way. Take me body, show me the way I can go. Take me body, show me the way, yeah. Wana veke. Ya suka, ya suka, pardon, ya suka, ya suka. Olingi moko mosusu? Te, ya suka. Oyo eza demande nanga. Mwa eloko moko ya bafrère na yo ya bapela. Ya Chakuto, ya Jeko, banini, mwa eloko moko kaka ya bango. Bon, nakobetela mwa eloko moko na kapela. Ata ya kapela. Eloko ave Lamentation eloba boye: rien ne peut se faire sur cette Éden, rien ne peut se faire de l'X, l'homme de la presse. Rien ne peut se faire, Manoluvaka. Rien ne peut se faire na mokili yo sans que Nzambe azala nkolo na yo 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 yo. Toyaka na mokili yo mama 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 wa basusu babenze basusu makolo mama mere José Chane yo na motuka Nicole Kasongo, impératrice Wive, Maison de France, Kumbelina Polino, Jean-Jacques Nseku, Rogelino. Mabo makasi. Encouragez l'artiste, s'il vous plaît. Hein? Il faut encourager. Voilà Chakulu na bosi ko siko. German. German. Yes, man. Cette fois-ci, nga na ye epai na yo. Oyebisanga soki vraiment na motema na yo olingaka nga Jean-Jacques Mitwale kosanga ata kokosa ke olingaka nga ne fût-ce qu'ata un jour, ça sera vraiment le plus beau jour de ma vie. Abokebe Fifi Mundani. Calvaire, esali plaisir à trop, donc esali plaisir à Claver Show, pourquoi pas Calvaire Kabila depuis quelque part bazona na biso, tosepela trop ndenge acceptaki invitation na biso. Nous citons déjà la fin de cette entretien, de cette émission. Baprogramme ya barépété eza ndenge nini? Et puis neti mo oza na Kinshasa awa, tomoni kaka ndenge nini ezongi, promotion ezongi makasi. Ebandaki avant ya yo moko, ntango oyo na bandi vitesse ekobakisa basu makasi. Non, programme ya répétition ezali, donc torépétaka na Mbinza Ozone, na Mbinza Ozone, na Réflexe. Na Réflexe. Wana eza siège, donc programme eza base. Donc eza base, oui. Donc ibomango nde wana. Torépétaka wana, donc mais kala mingi te noroza oleka, bakoleka ye na le commandant Bodibi Sylvain Lagraine, donc na bachief tadi bakoleka bango tout pour apesa bino programme concret ndenge nini, parce que recrutement mpe eza kaka, malgré ça recrutement mpe eza kaka. Donc, recrutement, c'est là. Donc là, je profite aussi pour signaler l'artiste du gospel congolais, vous connaissez très bien la sœur Alda Marunga Ngonakoy, qui a besoin de musiciens. Oui, mara bien. Obetara bien, obinara bien. Donc, l'artiste Alda Marunga aza na posa ya bayembi, ya bandoliste oyo bakolinga ye mpe mosala kosala oyo bakopousse ministère na ye. Donc na ndenge ya malamu eza kaka lokola Christ Mpela pati oloba recrutement ezokocontinue. Continue. Donc toza na besoin bamusicien parce que mboka na biso eza na pépinière, eza na balanga nzembo. Danger, mais nga na opesa bango deux critères kaka. Deux critères. Critère liboso eza nini? Donc il faut oyeba koyemba danger na kobina danger. Il faut biloko wana mibale ezala. Donc soki oyebi koyemba danger, soki oyebi kobina te, koya te. Koya te. Parce que okosala yango, eloko osala te. Il faut tous les deux ezala. Tous les deux ezala. Tous les deux il faut ezala. Donc oyemba danger, kobina danger. Bata nsima il faut makasi na nkunga penda, donc il faut penda, donc création il faut ezala makasi. Ok, merci. Le numéro est là, appelez-nous donc directement, vous allez prendre l'artiste. Merci à Daniel Kisungu qui était à la prise de vue pour cette émission. Merci à Padou Bombous à la réalisation. Merci à Georges qui assistait Padou Bomboussa. Merci à notre chargé de communication, manager, en même temps aussi journaliste de l'artiste, là je suis de voir le Zeidio Bello qui est avec nous, pourquoi pas à Dieu merci Mbadinga, héritier noble, à Jean-Patrick Nazer, Jupen Kabongo Production. Ah, babi trois biloko ezoya. Kala te. Kala te. Et puis jipe na akobakisa mpe so bastratégie mpo makambo mosusu opesa mpe danger. Belo mpe kuna akotika te, akovakume na ndenge ya kosangana te avec puissance. Mesdames et messieurs, c'est par ici nous mettons un point terme à cet entretien, à cette émission oyo tozo kose séparer, tokabwana awa. Ata mo eloko mwa pepe kale ya sukaka matabisi ya oyeba danger ya na bisa yo okunga danger ate eloko mwa pepe kale ya mpo bayebaka oyeti yo triche te, bato ebele bakoma triche. Bango nakobeta eloko moko baseri bazalaka na babelabela. Na Bela Bela. Sola nazwi ntango lelo mpona lobela yo mabala kobanga mingi se po bambanda baleki nakomituna o sola na mituni bambanda mingi o naboya concurrence ntina nini sola okosala boye wave pepe kalaki nakobela nzoto sola moni. Ce morceau a fait énormément plaisir à Alain Kakala, l'homme de Dembex. Et bien, ça lui fait plaisir. Na historien na biso, journaliste monene na mboka JPN Kabongo, ça nous fait vraiment plaisir. Donc, retrouvez déjà la rediffusion de cette émission ce soir à minuit et puis le mardi à 16h. Merci à notre directeur de production, M. Daniel Tissongo 3CCD. Masala ngai, vous avez mon compte, hein? Allez-y, mesdames et messieurs. J'ai dit, je parlais, je finis. Fin de citation. Tchikicha, tchikicha. Ciao, ciao. Tao lao. Simankaka diaka. Kikala kinkolo. Kitoko.